Shalom shalom tozo continuer kaka na partage na biso sur le pardon donc tolobaki tolimbisa baninga ndenge mpenza biso moko tolimbisanaka ata likambo yango esali yo mpasi koporte moninga kaka jugement te ke ye kaka ifo alakelama mabe mpo asali ngai boye totalisaki na partage ya liboso ke joseph bandeko ne batekaki ye me ye alakelaki bango mabe te apambolaki mpo ntango mosusu ntango mpe basalaki ye mabe bongo bango bayebaki te ke bango bakanisaki bahumilie ye mpo na jalousie bayokaki mpo na ye mais eprecedaki ye na gloire tozomona joseph place akendaki malgré tout bandeko na ye moko babotami papa moko mama moko basalaki ye mabe me ye apambolamaki toyebana kolimbisa ata mabe yango nini basala yo toyebana kolimbisa bongo na lombangu tokokende bongo na luc tokokende Tokotala na Luc, na Luc chapitre 6, na chapitre 6 tokende na 37 ti tokiti. Kaka nde molimo ekosunga yo eza partage. Babi towumelaka na kotanga Bible. Balobi ne portez de jugement contre personne et Dieu ne vous jugera pas non plus. Ne condamnez pas les autres et Dieu ne vous condamnera pas. Pardonnez aux autres et Dieu vous pardonnera. Donc balobi awa na 37 eh, ko juger ka mabe moninga asali te, kobamba ka moninga mabanga te na mabe oyo ye asalaka. Mais yo pardonner po yo pe bako pardonner yo. Ko juger neti moninga te, eh, ye pwani asalaka bongo kutana na ye. Soki oza na likambo na moninga kutana na ye, ko porter ka jugement te. Kutana na ye, ah ma soeur mon frère, pona nini yo osali nga likambo ya boye? Bosololi vraiment na mongongo moko mpenza ya sembo. Bosololi ma soeur mon frère, pona nini osali nga likambo ya boye? Ah soki ayebi na komikitisa alobi ozeli ntango kanda mpenza ekiti yo mpo moto nyonso soki basali ye mabe epesaka kanda okoti na chambre osengi molimo mosantu asunga yo okutani na frère okutani na sœur mpo na nini osali nga likambo lolenge ya boye Frère akoyebisa yo nza limbisa ngai ndeko na ngai nayebi eloko oyo nasalaki te olimbisi ye obosani yango omoni ata na bamariage bacouple na biso tozoyokana te mpo mobali alingi kolimbisa mwasi te mwasi mpe alingi kolimbisa mobali te ekomi baguerre bokomi baennemi na kati ya ndako mpo bato soki bazoyokana te bakomi baennemi et pourtant bible ezopekisa biso okoki kosala frère to sœur na yo ennemi na yo te Ata na kati ya ba lingomba tozo mona kolimbisana ezali te yango ozo komona ba binemi ba makambo ebele eza ko cree meme na mboka na biso Congo kolimbisana ezali te yango omoni bato baza kolinga te là où bato bazo limbisana te bolingo ezali te tozo porter toujours jugement omona na kati ya couple mobali azolakela mwasi na ye ye akomona pasi vie na ye mobimba mwasi azolakela mobali na ye akomona pasi vie na ye mobimba mpo na nini Tolimbisana. Awa na Luc 6, chapitre 6 verset 37 balobi oyo akolimbisa te ye mpe bakolimbisa ye te. Donc yo wana olimbisaka baninga te yo wana obetaka tolo na kolimbisa ye te soki asengi nga bamisusu kutu okomona sœur to frère moko azoba yango ye kutu kosoki ameki oya kopesa nga ata mbote nde nakobwaka liboko na ye eh sœur Moto aye ko s'humilier epai na yo. Nzambe azoloba azo resister na ba orgueilleux, azosala grace na ba humble. Yo olobi nini? Orgueil nde otie yango, ozoba te Nzambe ako resister na yo parce que oza orgueilleux. Yo ozoloba ke soki aye kutu soki apesi nga bonjour nakondima te, nakozongisela ye te, nakoleka ye bongo. Sœur, frère, totika ba langage oyo. Nzambe mabe nini oyo Nzambe alimbisaki na croix te? Souffrance oyo Yesu amonaki na croix soki balobi yo passe sur la croix okokoka? Souffrance oyo ye amonaki sur la croix mais alimbisaki. Ayokaki mpasi mingi babetaki ye basete ekoti ya nzube mais alimbisaki eh, ndeko na ngai. Mpasi oyo ezosala na motema esalaka mpe ngai mpo naza humain lokola yo. Pasi oyo ezosala yo esalaka pe ngai naza humain naza moto oyo nabotami pe na makila na mayi eh mosusu pe moto asalaka nga pasi esui ngai nalobi pe na nzambe mais kaka molimo mosantu moto ayaka ko briser ba biloko wana eba ma soeur pardonne ma soeur pardonne Regarde la croix de Jésus-Christ. Sur la croix, il nous a pardonné. Tu es obligé. C'est l'esprit qui m'oblige à pardonner. Tu dois pardonner. Tu es l'enfant de Dieu. Souviens-toi de la parole de Dieu. La Bible dit ceci, parce que j'ai le Saint-Esprit en moi. E ntango nakobundana nango ti nakoprie, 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 nakolimbisa. Parce que Bible ezoloba soki osiliki kolala na kanda te. Moi elalelo na kanda te. Ma sœur, tu dois pardonner. Tu dois pardonner. Libérer moto okanga na prison yo moko mpe ose libérer. Libere ye, libere ye, pardonne. Nayebi degre ya makambo yo oza nango te. Nayebi degre ya ba difficulté oyo balekisa yo te. Nayebi degre te tu étais offensé. Je connais même pas à tel point que tu étais offensé. Mais ma soeur, mon frère, tu dois pardonner. Tu dois pardonner parce que c'est comme ça. Si tu pardonnes pas, on te pardonnera jamais. E ndeko na ngai, soki Nzambe a pardonne yo te, destination no eza wapi? Lifelo te. Soki Nzambe a pardonne yo te, nzela na yo eza wapi? Lifelo te. Donc yo lifelo na yo ya sur ma soeur, mon frère. Parce que soki a pardonne yo te, kaka Satan moto tomona ye azalaki pardonne te. Soki a pardonne yo te, okozala précipité. Ndeko na ngai, nalingi koyebisa yo lelo, tika kokanga mama na yo na papa na yo oyo yo otia na prison. Tika kokanga frère wana oyo asala yo mabe. Tika kokanga sœur wana oyo asala yo mabe. Tika komikanga na prison. Ntango mosusu ba malheur mosusu oza komona ngai na yo, ba pasi mosusu toza komona, minyoko mosusu toza komona, ba difficulté nyonso toza komona, ezali parce que yo ozo pardonner te, ngai nazo pardonner te. To pardonner baninga mabe nyonso ata elekaki, pardonner yango, oublie. Soki olingi omonaka ye lisusu na nzela te, mais pardonne. Mokolo kokutana na ye, pesa ye mbote, ma sœur, bonjour, pesa ye mbote, bosana koyimayima mpe lisusu te, kokanisa te. Ce n'est pas facile ya kopardonne ntango oza na nzoto, mais ntango ozotondisama na Molimo Mosantu, eza facile ya kopardonne, eza facile. Yango balobi totondisama na Molimo Mosantu mpo tokóma kotambola selon biso te, selon l'esprit, parce que badésir ya esprit eza contraire na oyo ya chair. Mpo ntango totondisami na Molimo Mosantu, okozwa kaka puissance ya kopardonne, courage ya kopardonne. Satan moto alingi bato bapardonne te, mais yo ntango oza na Molimo na Nzambe, okopardonne, mpo Yesu ye moko atondisamaki na Molimo na Nzambe, alobaki: "Père, pardonne leur." Mpe ntango asengaki biso pardon, rideau ya lieu très saint epasukaki, ndenge kolakisaki pardon wana eliberaki biso. Kanda na Nzambe ekitaki, elongwaki likolo na motu. Ale alobi: "Bon, namonisi face na ngai." Nzambe amonisi mbala moko face na ye, alobi: "Napesi bino accès, bokota na lieu saint, na lieu très saint." Ozomona pardon ndenge elibera nga na yo lelo oyo. Soki tozobengama, tozovivre par la grâce, c'est à cause ya pardon eyaki. Soki pardon eyaki te, ndeko na ngai, kotisa pardon na bomoi na yo, okovivre na se na loboko na Nzambe, okomona makambo nyonso ekofungwama, bana no bakopambola. Malimbisa moto wana asalaki yo mabe, okozwa lipamboli ya Joseph koleka kutu. Joseph alimbisaki bandeko na ye, akomaki mokonzi na mboka baétranger. Olingi okóma mokonzi na étranger oyo tozali, limbisa na nkombo na Yesu. Zwa kimia makasi ya kolimbisa. Shalom, ma soeur, mon frère. Nzambe akopambola yo, akopesa yo makasi ya kolimbisa.